spiritualité wana eya banda kala Sodome et Gomorrhe. Nzambe bomela mokili. Ok, marambo. Okomisa yo ndenge na komisa ba jeune musomo na bakali. Donc ba yapa na yo. Wala mutu na bakali, ba prince bakali, ozomona bato ebele na ti ba matière. Ba bona nga ba problème. Ba maître ebele banana ti ba jeune wa commencer à théâtre oyo. Nani? Ye tosolaka shooter. Nani? Maso asaka théâtre legechu. Bato nyonso wana sikoyo amplaire wana yaka malema. Ba yapa na yo. Ba kombo tangi. Exemple pesaki jeune wana koma pede bakisi wana kuna linga yango te. Akoma nani? Jeune wana bino oyo asalaki pono na moninga ne mobali. Ngati na pesa kisi wana po eza bakisi ya salite kisi comme na droitier na pesa moto mutasepeli. C'est tout. Tokotisa eloko moko ya sika po tobenda bato. Nzoka nde na mutu ateki mutu alie mutu na mutu akoshe mobali na mobali mutu nzambe akoki kolimbisa oyo ateki mutu. Tika boye. Je jure. Tika boye maître. Nazoyebisa yo. Même biloko omoni bala richesse oyo banada. Bamemi biloko to bakotisa fiance. Mbo, toyebi kipede na yote metango azo fiance bato. Mutu pe akoti na bien wana richesse kutu bokaka koma kapede bongo ngai. Bango bayiko bakisa bamfutima wana bandeki kolata na bango. Ilati ba masala nga master nada. Les PCP en plaire. Pour l'Afrique, il y a des choses qui sont en yo mo jambal na mbali bafanti ma ka jambo chepete mais na mindele déjà na France na Europe pa mo ka mususu pe na Amérique ezo salima mais ça mo pona mbongo place mo teka ka mo teka sute énergie wana ayiba moninga ne lupemba nazo coucher na yo nazo yiba énergie wana ngai nde nazo pelela nazo tongela manda. OK. Ça mo tout mo boye bona kala pe to kutana hein. La PCP mo fi makambu na ye mais koto sande zo sala ye pasi. Cabinet de santé nationale puissante chez Dr Cathy Munga. Comme mon sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosunga bandeko bazali na bokono ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermie, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motopathie intense, sinusite, awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na séchaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo na nga yango yo esika na salaka ba formule na ba solution na nga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Boulawa. Tozali bongo na commune ya Ngaliema, quartier Kinsuka Pêcheur, avenue Maïndombe, numéro 99. Référence carrière Kari Grèce. Le biko na bino et sengo na biso. Shalom peuple de Dieu, nzamba pambola ndeko nyonso tu oyo à cause occasion ya kolanda maloba oyo koleka lelo à travers ba télévision na bino, ba téléphone na bino na yebite beaucoup sayela nini pour que message oyo ekomela bino. To invité bino na collaboration tozali ko sala ministère évangélique de l'intercession na Family in Christ. Ensemble, nous vous invitons, surtout ne manquez pas, tozana 3 grandes milulu oyo wapi nzambe apesi biso mission et kozala mokolo ya le 7 août, le 14 août, le 21 août. En tout cas, toza ko invité bino yo oza musika moyen ya kozala ezate yeba ke du fond oyo ko contribuer na kata musala nzambe oyo oza ko évangéliser na biso ensemble. Bible na yo, sapato na yo, matela na yo, lipapa na yo, drap na yo et surtout kozangisa te oyo tozo benga prière. Et la Bible dit, Amen. Toute œuvre précédée devant les hommes doit être d'abord précédée devant Dieu. Alléluia. Zamba pambola yo, ndeko nyonso kotala vidéo oyo, to sala évangélisation ensemble, afin que misala ya nzambe etombwama. Alléluia. Voilà, très chers amis, merci beaucoup pour votre fidélité, mais surtout à nos abonnés, hein, merci pour votre confiance, car je sais que vous êtes très nombreux. Vraiment, merci Mingi. Donc, très chers amis, devant vous, c'est Junior Dao Mobutu, votre ami désormais sur Nouvelle Tendance Télévision, Vraiment, un grand merci. Tout va soutenir Je vois la grâce, beauté, Binda. Vraiment, depuis quelque part, mon sponsor officiel, on a besoin de poso na ingenga, on a besoin de mbeli le poso na yo.
contacté grâce Beauté Binda. Et puis, Mary Braxton, Babi, aïe, quoi investir dans Katakin, la quitte, à l'ombre poto, mais aïe, quoi investir dans Katakin. Donc, pas belé, on va soutenir Junior Dao, Babi, yorla la Porsche, yorla la Porsche. Ensemble avec Yemoko Badjoka, la lait du chef. Vraiment, très cher ami, je ne suis pas seul aujourd'hui, je suis avec mon invité, Lelo Toyo Sola, Maramou Etali Spiritualité. Et surtout, au bêta CT, na Maramou Oyo, Ezon Ningisa, Oyo Lelo, et comme normal, Obiso Toibara, Izara normal. Maramou Oyo, ma pratique, comme plus, Maramou lesbienne, na Maramou, il y a ma PD. On est avec un maître spirituel. Hier, en Talisabiso par rapport, il y a Maramao, comment ça évolue, comment ça se passe, ma pratique, on surtout, alors bêter la biso, rester scotché, cimenté du début à la fin, Boyoka, leçon, Oyo, maître Faka à Elibino. Donc il est juste à mes côtés, je m'en vais directement le saluer. Maître Faka, bonjour. Bonjour, Junior Dao Mobutu. Bonne santé. Normal. Vraiment, Toyo surprendre d'ailleurs. Tout le monde est en plein chantier, mais ça va. Pepele mkemgira tozoka yango to lisa kotonga misala to sala ka odi kusala tozoka il faut kotonga pour talaka. Vraiment. Tout le monde va évoluer, tout le monde va vraiment ça marche, tout le monde peut kuna fondation Faka. Il est nini to makanti nini o est poussé au sala pe fondation en dessous ngabandeko. Ouais, c'est puis on nous bien. Ou tu commences à aller sur le chantier, na bomba mouvement linga batu ba vomate. Fondation eza idée ya bandakala. Bomengonde na mukende bando zalate. Mais tant que tout ça la musala ponga ba TV vraiment internet za ligarate na ligara ba télé réalité o yakini. Na zo rappel musala ba konji a nakini. Osimba mo ba autorité minene. Mais to likina ba internet pour to développer pour ba te belé ba komi ko lela ba internet. OK. Misala komi o raté. Donc, ce qui est dans l'idée, on a tout la fondation, et ça, c'est le banda kala, banda bomwana. Pour vous y passer, vous allez passer à Baninga. Vraiment. Ce que je dis, la spiritualité, kokaba, et ça dans le bien, dans ma camunionso, kokaba, et le religieux kokaba, ezate. Ok. Ndete oke na bofele wana ezate pour que je bande loupé mbatoni, mais que je bande loupé mbanzambe, akitisela pouvoir pour ma camunanga na sala rabatou, et simba ke katakate. Ok. Idée n'a pas de celle qui fondation Faka Pantac. Ok. Au toucher pour moi, il y a bien. Parce que nous avons un peu de plus de spiritualité. Et puis, ata osala ki su ndenge nini. Ozana besoin nzambe alimbisa to a effacer masumu na yo. Salaka ba bon geste. Donc kaba sunga. Eza un impact nini ko sunga. Eza un impact ko kaba eza ba descente. Mutu mususu kaba pour intérêt na ye. Muso kaba na ko mo ke ba mission ba boga ngai pona yebana. Ba musu ba ye ko kaba moni bato baza mbongo kisi ya makila. Soki azo kaba ezaka ka po efuta ye awo na se ya moi. Mais efuta na se mabelete. Mais soki yo tekaka no bato te osala mabe na yo tanto musu baza moyibi ba mususu baza ba scroll nini. Tanga zo pesa ba don mingi mabe wana kitaka po na bango déjà tozala na monde ya karma. To futaka ba pénition, to yaka na mokili to yaka libela te. Pour jamais nzambe ko sala mutu nyonso soki to bandoko yaka tu nyonso biso nyonso yaka na ko bandenge ni biso nyonso toza ba na nzambe. Mais biso nyonso ngoza na ba camion, biso nyonso ngoza na ba voiture, biso nyonso ngoza na ba lupango. Mais tant que nzambe pesa ka mutu pénition yo na bomoyi oya tu obotami okozala mutu boye boye banda na libumu. Okozala patron to okozala bonzangi. Nde tozala dana libumu. Nzamba yebaka déjà. 9 mois déjà ko mutu so tanga connaissance. OK. Ayebaka déjà mabena ye po ata mona botama ndako ministre, abotama ndako ya premier président Fati Beton, abotama na Obama kuna akoyaka kana kolela. Akoya na esengo te po mokili ye, mokili ba souffrance tonga ekozala ba déception ekozala makambo ebele kolanda ye. Ozo comprendre? Impact ya okaba. Ya impact ya okaba eza sikoyo kokitisa karma. Ba punition oyo mona ka itakaka bato na ba vie, ba muso botanga ba koka ba vegle ba baba bandundu. Bayebaki yango te makambo nini asalaki mais soki atangi science elakisaka nde mutu omoni ndenge obotama boye mabe oyo ezolanda yo ozalaki mutu moko ozalaki incarné ozalaki mutu baproblème oboma bato mpe ozokisa osala mpe mabe yango soki ezofuta yo oya kobima susu na famille ya baproblème mutu wana mpe aza na baproblème na ye ebanani esali mariage yango moniki libota wana pourquoi bazalaka kaka boye mais soki mutu akomi otanga spiritualité okomona bien même na libota na ngai osimbaka mbongo te eza première mwana oyo asomba lupango boye ozo comprendre na
génération mingi ezwi matang eza premier mwana tambola mituka asomba lupango akabelaka bato pourquoi eloko ndosalanga beaucoup connaissance père na biso pe c'était connaisseur ya bamonda chemi mais connaissance vraiment makasi baza nango te mais ce qu'on a comme na tambola ba loyenge moni bato mosusu ke na loyenge mabe na yeka ka kebela libomba atika la libela mais soki tambola ba loyenge po yeba spiritualité il faut kotika ye ako sauver pe famille neti minti ozo reconnaître déjà que mabe za na libota na biso génération vraiment eza faible côté ya mbongo basimba vraiment mbongo te eza makambo ekanga bango parce que take nazokola nazofungola pe bango malembe vie ezalaka sikoyo bongo vie eza na bandenge nango kokaba wana eza mpona kodimine mabe na yo kodimine bonheur na yo lobi mpe okoki koprogresse ntango ozokaba yango kosunga bofele bano bazoefase masumu nyonso mais apaga nde boboma motu makila wana sikoyo efo nzambe ayokela mawa naza moto ya spiritualité nasalaka vodou nasalaka basiance ebele bokoko mpe nasalaka magie blanc nayebi connaissance wana bato ebele baza nango te yango mona nasala mo fondation faka pentacle mpona kosungaka bato kodimine baénergie mpe kozwa pouvoir ya kosalisa bato bayaka na misala na bango esimbaka edendaka te mposo waneleli mobutu aye koluka nini nakangela ye mwasi comme exemple soki edendi kosalanga soni talaka nde bato batalaka nga na kini sokoso waneleli na nzambe faveur na yo makambo na asala esimba quand même tozosala spiritualité eza na positivité na négativité eza nzambe nde andimaka yango ata tozosalakisa ta mais soki nzambe aboyi non mpo nzambe aza nzete na misisa ye moko aza nzete donc bato bakosala mpe eloko moko boye contre yo ekoki kosimba to ekoki kosimba te par rapport ngai te mais motu wana asala makambo na ye bakosala porte monnaie to basala multiplication edendi par rapport ya baankada donc problème moko eza na ye baankada bablocage mais soki yo oza spirituel oza makasi okoki kosengela ye mawa na nzambe mpe kokita mpe azwi mpe chiffre na makambo ngo azoluka même maladie bafaiblesse sexuelle ozomona yango ezaka spiritualité basida omona neti bablocage moto mosusu akenda poto me 15 soki 10 5 12 soki yango basimbaka mikanda te bablocage na famille eza bamopepe mpo jamais yo apoka ekoyela yo na vie okoki mpe kokweyisa eloko place ya bomoi na yo place okufa nzambe alingaki baboma yo bato moko balinga baboma yo mais okweyisa eloko monene na vie na yo osali accident osali mpe mabe moko boye nzambe aparnir yo vie sikoyo ekendaka bongo koloba teke soki okweyisaka eloko fo rekete te obwakela moto ya maladi batalaka nanu nini ezosala yo bongo yango wana omonaka science eza na bandenge nango kokaba premièrement na so nasalisi motu natindaka ye akaba. Merci beaucoup maître tokende bien tokende vraiment bien est-ce que vous expliquez biso impact non ya spiritualité na mokili oyo toza oyo spiritualité eza l'impact nini na mokili oyo ya miso mibale ndenge tomonana na boye motu fo azala spirituel ezaka te spiritualité motu fo azala homme spirituel spiritualité eza oyo emonanaka te oyo ebombama oyo ebombama mais sikoyo emonaka na basini emona na basini nango mpo omoni nzambe fo otambola spiritualité mpo oyeba nzambe quelque soit tosalaka makambo na biso mais totiaka mpe loboko na nzambe mpo pourkui lobi na biso ezala bien to incarnation na biso oyo tokobotama na mokili mosusu nazala bien yango monaka homme spirituel motu fo atanga spiritualité spiritualité eza baeglise ebele eza na makare eza na rose croix eza na islam eza mpe na bukoko ezali gane dangereux rose croix tika efana na oyamba te rose croix nyonso eza na kati je dis spiritualité oyekola kotanga soki olingi okota makambo na yo moko oluka recherche na yo mpo opela na yo wana makambo mosusu mais spiritualité eza boye na kati ya spiritualité eza na bolamu eza mpe mabe soki olande wana ndenge lokoso osimbilanga mpe makambo boye okokutana mpe mabe mais soki olande wana ndenge tout dobo okokutana mpe bolamu mais lelo bato ya mokili mingi plus bakoma komona lelo toloba makambo oyo ya spirituel makambo oyo eza mystère oyo emonanaka te donc bato bakoma omona plus na ndenge mabe so moto aza plus na spiritualité so moto aza plus na oyo eza mystère donc seki asalaka kaka makambo ya mabe est ce que oyebisa biso ke bato tu baa na kati ya spiritualité basalaka makambo ya mabe bon presque bato ebele bazosala mabe neti oza mpe na spiritualité mais osala mabe azolia bato kosunga mpe ezali yango alobi eza négativité na positivité bato mosusu batanga négativité positivité neti babiso mpo oyeba mabe mpo osalisa mabe soki oyebi mabe te kosalisa mabe te mpo oyebi nzela nini eyelaki na ndenge bien eza plus so moto aza na mauvais sort osungi so moto aza na malade osungi soki mpe azoluka makambo mabe bapesi ye mpe mabe mais fo koyeba mabe mpo oyeba malamu na be te solo moko boyenga motu ebuja yango na comprenaki kosalisa liboma ezalaka boye mpona mpe ta basalisanga baye kosanga mpe connaissance wana donc motu ayebi négativité te akoki kosalisa négativité te positivité bayekola yango mais négativité tant que ozoyebaki mabe oyo
basala ngo boye pour epesa bolamu mais opposé manoko positivité bosoleli na négativité neti mutu akotiaki badiable mabe fo bana badiable mabe batake badiable mabe ntango ya kotake yeske oyo atikali na poste wana kozala faible oyo amesa na nzoto wana te ntango bakolongola ye batie sikoyo ya molamu balamo bakangi corps okomonaki moto azalaki na sida ya mopepe maladi ya ndeke donc neti maladi ya ndeke bambasu bapese babiloko nyonso wana bafaiblesse sexuelle ozomonaki même opupula donc moto aza coronavirus nde aboye jete eza yango awa soki aza na poto priere ezali soki aza awa nzete eza bakotokisela ye donc wana eza maladie normale te eza pena esprit eza esprit maître po expliquer biso nano bato baotala yo maître faka toyebi te spiritualité eza mpe sokisala faka pentacle faka moko boye maître faka pantable moko so abimi azolia mbongo na kombo nanga faka pentacle faka moko ya simple nayebaki te journée moko boye nafandi namona mpe crime ye bakangi ngai o maître faka ozwaki moto 2500 nga nayebi te bamemi nga balakisi nga kombo na bino kombo ekokani me oyo eza ngai te benga nani moto yango natala soki ye moto alobi ayebi ngai te place te nayebaki te faka mosusu azolia mbongo na nsima na ngai maître faka pentacle nga nde aza pentacle wana faka mosusu bato bazolanda bayebi ye okoexplike biso bandeko baotala biso maître faka pentacle niveau ya étage par étage maître faka pentacle yo oza niveau nini to oza nakoloba te po eza ya famille nabotama nango nabotami nango donc range na nga so olobeli bato bakoki kokamba bakondima te mpo nga banda na libumu nazoyejaki ndoki mpo fo baspiritualité fo ozala ndoki ya butu tika boye oyebi kolianga bakenda batyanga bakelo mwana onga nalieleki na ngai ya mwasi nayeba yango pete mpe connaissance ya kindoki basalisa ngai basalisa ngai banda bomwana me bayebisa nga nalieleki na ngai oyo ya mwasi komona ezalaki ivi donc nga nalia ye donc avant okoma spiritualité fo ozala ndoki kasi mpo osimba sikoyo koloka ndenge nini okeloka ndenge nini mutu soki oluka kisi yango omeyebi koluka te me liboma ti mutu akokoma no ndoki no ndeni bakoma ndoki no ndeni mutu soki azalaki ndoki te seke asomba portemone akosomba portemone mpe ekoma systeme bakodi ya famille bokozala papa moko boye mpo mutu nyonso na vie baza na famille na bango ya mbongo ata kutu lelo te me bagénération tozali gen 5e génération omona 3e génération bazalaki na patron 1e génération bazalaki na patron kolamusa esprit wana ayaka kozongisa kodia bamosusu basalaki kodia ndenge mabe te bando okaba te kodia elimwaka kodia soki ozokaba te elimwaka ekomaka koboma mais soki ozokaba epesaka so bonheur bamosusu babongisa kodia balakisa bana te kodia wana bakorécupere yango mpe ezalaki ndoki te ezalaki ndoki te kodia eza courtime ekochange mpe makambo mpe olia bato te wana sikoyo soki akabaka te obeakendeki na banganga moko boye bayebi makambo te système eza bongo donc nde aboye maître faka noza boye olia mpe moto olia bato te wana kolia boye naliaka su te nazalaki nde ndoki na kala babetelanga lisolo mpe nazalaki mwana moke me nazo reconnaître yango parceke basalisanga déjà kote kuna ntango naye kobanda soki se ebandeli nabela mpe liboma naye komaîtrise nini ti omeme nasimba client na ngai aza na siri teke ya kozwa retour mpo nayebi déjà soki moto akomobeba tala afuna bongisele awa makambo etali initiation pour moto mosusu atali nga nasala boye te naye nakoma loi maître faka donc po akoma loi maître faka pentacle il faut aza initie initiation esepasaka no nde soki efo abenga ngai wana ezala makambo na biso soki abenga na koyebisa etala boye science elakisi motu nyonso te il faut aloba yango na tv fo ozalaka na droitier eza bato mosusu azoki eloba bilobaloba wana ezalaki nganga te moni boye neti ngai nalobaka te nalakisa ngai banini na batv te boyeboye mais toujours makambo ezali yo moko omoni nganga asali fondation jeune marabout mais nazosunga bato wapi omoni nango déjà ya paster kutu ozomonana te me ngai nazwi ide wana seke connaissance age eza moke me connaissance eza mosika ndenge mpe nakokomisa ministre ndenge nasalaka bango déjà badepute banini odoni yo nde boye moto aza simple aza normal okokomisa mpe ministre soki aza déjà na makanisi wana mais azoki kokoma te na kopurifie ye nayebi nde na kosala donc so moto ana besoin akoma même député même balongolaki na mosala akoma directeur amata très bien je moke maître faka naza mpe na mayele na ye ya makambo azoluka donc tu as la possibilité yaro donc kochange moto ndenge azalaki kokomisa ndenge mais siko makanisi na ye nde fo ezalaki naza na mposa nakoma nazokoma te neti yo oza journaliste eke boyeboye soki oluki nga un jour
Petit Zabo, vous avez une étoile, il n'y a pas d'un peso macambo. Il y a une étoile. Nicolas Boya Macambo, Macassi. Il y a solo maître. C'est comme Macassi. Vous avez une étoile, il y a bien, mais taille coquine en thé. Oh, il y a solo maître. C'est comme Boya. C'est ça, bon. Taille coquine en thé, comme il peut, même maman, il y a un chocolat, il y a beaucoup, il y a un qui cité. La copée, ça, il y a un commissaire, il y a un commissaire, il y a un commissaire, Bakali. Donc, il n'y a pas de yo. Voilà, Bakali, Prince Bakali, aux hommes, il y a un matière. Problème. Maître Bel Banane, tu vas. Je vais commencer à théâtre. Il y a sur la chantier. Ma soeur, ça va théâtre, les Getchou. Oh! Batunyo sur un scoyo, un clair, on a y'a ramalé. Il n'y a pas de yo. Bakombo tangi. On a la tangi, mais yo. Les abouko, on appelle ça Rabango, ils ont qui cité, surtout les bango, ils ont qui cité. Quand même, il y a le bango, mais bango, ils ont d'accord, on a le bananga pour, ils ont oublié au Sokola. Donc, il y a des journalistes, il y a des bango, il y a des qui cité, mais théâtre, il y a des bango. On a tanga théâtre, on a moto, les gana yo, tangi, babilo, on a tanga mandité. Mais on a tangi, journaliste, il faut bango, on a tanga bango pour. Bango ezana qui cité nga pete na pesa ki jeune wana ko mapede ba ki suwana ko linga ngote akoma nani jeune wana bino o ya sala gi pono na muninga ne mobali nga te na pesa ki suwana po ezaba ki sa salité qui c'est comme na droite na pesa mutu muta sepelis c'est tout maître tu ofanda pe to fanda ki pe to sololi sur plus marambo oyo marambo oyo lelo e comme normal marambo ya ba ki lesbienne marambo ba PD to éviter kala batu bando batama kala batu donc bando ko sala on a ndenge ya kuku ya se mais lelo batu tout et puis on est comme à la mode qu'est-ce qui fait que lelo ba jeune surtout to ba garçon tout bon comme ba PD ba fille surtout bon comme ba lesbienne impact nini et ça là que lelo changement wana bon boni spiritualité wana et ya banda kala Sodome et Gomorrhe. Oh, nzambe bomela mokili. Ok, marambo yo Charlie par habiter l'élection lobby maramba Sodome. Comment yango pezu ya na mboka oyo. Yango moni ke ko former style moko bo nzambe lobaki na ko boma so mokili te. Mais na ko sala geste ya ko longola bato oyo baso lokela Afrique problème te baso lokela monde problème. Et ça biloko moko ngana zana bokoko mena yebi pe magie blanc. Moni nzambe na kala boma mokili na mai pe na moto. OK. On comprend? Nzambe yako kitise loko wana naza muntu mo naza ndoki naza nganga mina yebisu mambo nzambe makasi poto tanga yango ozo comprendre tanga nzambe abomaki mokili na ye aya ko senga ye moko négocier bino ko tiosala so mabe te mena ko longola mabe na bato bazo sala mabe po mokili ko bi nene c'est wana mokili zaki moke nzambe ko linga soto bandela ko tonga te to banda suba zero to banda suba loke to banini nzambe deja akomi na ndenge ni mo bato babaki sami so tali mokili même kinya kala ezaki boyete bato bakoma trop ezaki boyete kini suka wapi oye banda na kitambo ezaki wapi ti suka mesiko lelo makambo yebele mindele ba créer même sida oh toujours ebola toujours ba punition wan toujours kemba so moni mindele ba bomba makambo na biso même ya prophète Kimbangu prophète ya tumuno babomba makambo bande makela bande mabwaka bazinga yango na bakipa vita batino bakongo batino bengo tino masuwa omona ke mindele toujours bazana kaka minichi bazana tika mutu moko koti na kati ya kodi ya mo me kodi ya mo zo ndimila yete me fo beta flamme po et reverser bango na mabe basalaka spiritualité wana lobi ke eya kokota ndenge nini mondele ya kotimbela ke kisi ezobomisa bato makila ekomaki ke soki makila esimbi te yo akotinda jine mobutu coucher mama na yo to coucher leki na yo aya kotala yango sikoyo ekomaki korevese mingi eya korevese mingi so tali courti jour asali yango trop na bakongo na mboka na biso kotinda moto akoucher ndeko na ye akate manzaka basala bobo take magie blanc ye kochange eloko alobi tokotisa eloko moko ya sika po tobenda bato nzoka nde na mutu ateki mutu alie mutu na mutu akushe mobali na mobali mutu nzambe akoki kolimbisa oyo ateki mutu tika boye je jure tika boye maître nazoyebisa yo donc finalement ndenge bato bachangeanaka nzoto entre mobali na mobali eleki koboma mutu na ndenge ya science mondela comprendre ngo ke makambo ezala te po makambo science ebima banda Adam na Eva ebima banda place wana mabe ekota po kaye tango aboma ndeko na ye Abel tango kaye abomaki ye kasi science baya kotimbela sikoyo mayele place wana ke po mutu azwa makambo fo boma mutu po azwa makambo soki esimbi te ozwi retour suka nango kaye azwaki nini akomaki nani akomaki mopepe liboma te
mon pépé zoki était pesaki liboma kasi place maye la science ebimelaki OK liboma bato pe ba multiplier ngo po ba philosophie ba yiba eloko na po ekeko bandakala avant Jésus bato na fuka mélanger bikeko ozo comprendre mokili ezalaki monene take mayele wana eyaki koteka bato eyaki kokota même na taba Noé eyaki kokota même na tango Abraham boko to ba itumba mbeka boma moto mbe moto apesaki idée wana eza na nzambe te maître nazotalisa yo poto koma nzambe yaki zwa nani Ismaïl zwa chaye otumba ye mpona bible bango baloba Abraham okopo nzwa nde ezaka Ismaël zwa ye otumba ye donc mwana bakende kotumba ezaka Ismaël sikoyo ndenge moko monaka bakatholike babomba secret babimisa Jésus-Christ c'était magicien marabout mais babomba Yoshua Jésus aza Jésus batia na Afrique mpo atourne biso tosongaka tozalaka place moko mpo science so bozosambela bien te eza netika papa oyo amelaka diamba amelaka Jésus oyo Yesu Kristu bato babelaka aza marabout inatalisa yo ndako oyo papa amelaka kwiti akenda kolingalinga libanda bana bamoni est ce que papa wana azalaka na autorité ya kotelemela bana na ye aye emo asubi place ya bana esa koza na autorité kotelemela bana ndenge biso mpe basala biso bapesa biso science ya Jésus me babomba Yoshua bapesa biso bible moko boye babomba basekret mosusu biso mikutu ebundelaka biso moko ndambo Yoshua aza vrai Jésus oyo Yoshua wana mosusu Jésus wana c'était magicien aza marabout asala baspectacle abungisa biloko tokende mpona koma Jésus na Yoshua ka mutu moko eza mutu moko te soko otali bapaster bazotala Jésus babimisaki ye mpo atumble baafricain pourquoi baafricain bazala na nzambe te mpo oyeba nte mpo biso tina eza boye tokozala nkombo esondaka prophète kimbango mais toujours babaza ye babomba basekret na ye ntango babelge bayaki bayibi basekret wana bakoko na biso babizengi bango bamonike pouvoir eza makasi tokosala ndenge nini tobatke bango place omonaki makambo ya bible eza munduki eyaki place mbeko bakitaki na mai place wana mpona makambo oyo mais bango moko so bakoko mosusu bateka biloko wana yango bamoni babimisaki bible moko rapide Jésus bosambela yango na makasi mpo eloko ya nzambe ezalaka soko bono kosambela nzambe akoziloka journal wakufa mpo nzambe abatama biso yango baboma bakanja yango bakanja kutu azalaki zoba ye foti ne moko mpo azalaki olandeki chrétien ezalaki makambo na biso te bo basera noirite baza mayele te biso nde bukoko nde eza awa eza kobata me baabe bele bayebi secret oyo babimisa Jésus baabe bango bayebi voye bible eza wapi me baabe nyonso te mpo babe mosusu baza flou makambo nazoloba mikolo mosusu bayebi basera na banolatisa bato bachapele na makasi bazobeta bato minduki kasi eloko ya nzambe nayebi biso yo nzambe kutu alobi ye ata osambeli no ngai te me ngai nabatama bino nsima mokongo mpo eza motu moko te mona likosi na ye na mokongo na ye banda nini boye fo motu akabetela lisolo likosi no eza na pota ndenge nga pota nabotama na signe oyo akobetela oke likosi no ezaka na signe moko moye namona ngo ifo namona oka na foto nde mpe nzambe abatamela ata osambeli te ejema fu aza na posa no te mpo ye asalaki yo kokanga oka journée kokufa entre Yoshua na Jésus nayebi te baza motu kotona nomeka na okoéclaircir Yoshua aza Saint-Esprit oyo bato babomba bato bakoma comprendre ye na kombo mais bayebi baprière na ye te secret bato bacomprendre yango même na Nigeria bacomprendre que Jésus aza magicien Jésus okutu adéclaraki na ye albi asalaka bafilme pour nous na ye bolongola bafoto nde na kati ya église biso alelisa biso bomwana même yo basengi wana tokende le 25 toke kolala na église bato ebele bandolela Jésus mais Jésus ngo adéclaraki mindele babeta biso eloko moko mpo tocomprendre te po prière nde tosalaka kuna prière mosusu kuna religion mosusu kasi ezaka netika nde sesi na beteli yo poto ezali mwana kobanga te oya mpe koko papa akoti mpe na zero ya mwana mwasi inere akoti mpo yebi papa na bango asubaka na ye aza piaker aza boye neti pouvoir na biso eza moke ekoki kosala meme tonga te mpo pourkoi toza vraiment bien te biso nyonso tozotepatepa donc place ke moto asala ata camion ameka mwindu moko bomona camion moko akosala kofabrike ya biloko deja ya mindele libende ya mindele libaya ya mondele libaya eza ya biso te quand même banzete eutaka na afrique mais siko biso moko tokosala libaya te ndenge nini tokosala bakaye te ndenge nini place mindele bayaki babetaki biso deja eloko place mindele yaki obeta biso me makambo oyo question otuni ngai ya ekipede place nde mondele yakokomprendre ke awa fona changer science naboma su te mondele abomaka su te akoma sikoyo science nini kisi ya bamindele ntango oyaki magie blanc aye kochange style ke mobali na mobali balingana mwasi na mwasi balingana mopepe wana biso totanga ngo neti petit mo boye danseuse ya nani ser soki aza ser na ngai danseuse ya papa ya kala ozala oloba Anya Star eza na biloko moko boye
Mais il y a ça les sentiments na ye. Ça les sentiments te ça va mvutima so ça les pe mvutima na ça les sentiments. Et ça peut erreur ou même pe les somme mais aussi le bon côté. Pour moi tout so ata la place ya zo mobali ya préféré ya zo moi si. Kasimbe ngo mvutima. Et ça je me pepende ngomoni babuaki système ya maladie oyo mona et ça kindo kimubimba wana. So ça sentiment te to lo baké mobali. Sentiment te. Et ça je mvutima wana ça ta 666 wana et là ti mutu. Tango la tire kotio et poni yoti donc c'est comme ça mutu nsela wana. Ne bande ko surtout ba otala ba nde ba lo ba ki non dia boye droit pour tous ba moment ba lo ba utiliser ana ki non dia bo mutu surtout ana besoin to azana choix azana libre pour na choix na yi. C'est pas ça. Choix ezala ngana ko linga yote il faut na linga mwasi. Ba même ba biloko moni ba la richesse o banada. Ba même biloko to ba kotise fia. Mbo, toyebi ki pede na yote mais tant wazo fiancé bato. Mutu pe akoti na be wana richesse kutu bogaka koma ka pede bongo ngai. Bango ba yiko bakisa ba mfutima wana bande ko lata bango elati ba masala nga master nada les PCP en plaire. Pour l'Afrique biloko biso to linga ngote. Yo mo jambal nambal ba fantima na jambo ba chepete mais na mindele déjà na France na ba Europe ba moka mususu pe na Amérique ezo salima. Mais ngana yoka bande ko musu basi alwa ke na baya na nga kolinga mibali. Eza ba mfutima. Na fona linga ka moi c'est eza ba mfutima fo ya ba sala purification de défense soki osali déjà ba ngo che mo sini musapi ofibi mo si eloko bino basi eza mo la taba kasi tango zo coacher eloko wana oza déjà maudit nzambe ko limbisa yo te il faut ça style nini ba ko ki ko limbisela yo ya moni ba théâtre ba comédie ba coach na biloko wana ezo pesa mbongo showbiz so oza j'étais même bino ba journaliste ba coach yango ezo pesa mama na monta mais ça ba tout so ça ngo pe ignora to linga na biso na ignora ko penate donc ba tout so pe ba ça na négativité doit ça négalo comme ozo kena ngo neya abuso menzo eza eloko mbongo mindele basala ngo pona mbongo place moto ateka ka moto ateka sute énergie wana ayiba moninga ne lupemba nazo coucher na yo nazo yiba énergie wana ngai nde nazo pelela nazo tongela ko banda. OK. Donc une fois ozo bima entre na mobali ozo énergie ya ndeko ezo tena science et ya pas na yo. Donc yo sko esa ke yo ozo pela ozo voluer yende ozo profile énergie étoile nezo kenda okita étoile ezo kitaka yo ozo pelaka yezo yebate na compagnie comme bongo ba compagnie comme pour kota il faut signer mon showbiz. OK. Et bon entre basi na basi alors. Kasi ça peut comme ndenge moko. Kasi mama moko ko zo mwasi na ye yezo bulongo sentiment nzo bendo lupemba tango ya bondo bala te ozo comprendre bimisi wa pasteur bat mabe famille no bat mabe nzo na yo moko ndemo mabe. Mais OK au fond on biso mémoire vraiment mamozo expliquer biso parce que belé ba au moment normal que na wolinga na mobali to wolinga biso entre biso basi na basi eza na monde normal ya moni nzambe zo beta mindele zo pesa malade bazo kufa belé vraiment bato bazo kufa ba kambango eza vraiment normal. Mais le au moins pena que non dia boye mobali pena anzima na bato baye ba ki aza pede moi si alinga ke bato baye ba ki ala nini basi mususu pe abige ngana zalara malgré abima entre na moi si mais yaza mobali exemple le roi ndeko na biso oyo to moni na photo oyo ndeko na biso kisinjoa honnête ye eza awasala na ninga sentiment to eza kisinjoa za mutu moboye bona kala pe to kutana na PCP mo fuma kambu na ye mais koto sande zo sala ye pasi po za mutu bakaliti bakalisi ko za mutu na ye bakali za mutu na ngai. OK kukucha pe ezali mais makambo na sala ye soki azotia ndenge teti makasi ekoki pe kokitisa uti na suka po aza mama aza na bana na ye bana mosusu bakoli ba age na biso mosusu to aza ase na biso do aza moto akala sikoto bakisi njoka ndenge mobali wana ndenge toloba eza bamfutima ndenge alalaka na basi eza bamfutima donc toloba kino ndia ye pe aza mfute il faut pas délivrer eza mfutima donc ye eza na onteke na ndenge sentiment bon nyeza nango sentiment mosusu ekotaka bona yebi si yo rayon wana ezotourne donc estoba ye nde aza mfuti eza place mosusu lumière ezali na ndako oyo mais soki bafongoli baporti bafenetre boye ekoki mpe kobima libanda ti bato mpe mosusu bazomona yango ti ndenge mosusu eza bato akati bazali bato mosusu bakotika na basentiment kotala lumière nango basala yango mazwa négativité bamazwa yango mbongo te déjà ntango osangisi nga na yo lisumu déjà nzambe akolimbisa yo te kasi énergie mpe ya pamba ti donc nde eza boye ndenge eza boye bandeko oyo babima entre bango na bango sexe moko tolobaki nde aboye bakota lola te ata moke te mais moto abomi moto na mbeli nzambe akolimbisa ye na moyibi kuta eyibaki na ye
place wana bango bale baza mabe makasi me nzambe akoyokela moto moi rakima moke oyo kuta bomi na yeke me oyo asangisi nzoto. Merci beaucoup, Maître Faka. Vraiment, toi qui es dans Souka, on a déjà GD, signalé que nous sommes pratiquement arrivés à la fin de notre émission. Mais Maître Faka, tu es invité, tu es maître spirituel. Tu as la biso, tu as besoin de moi après d'appui, tu as besoin de moi et les soit tu as maître spirituel à solo. Mon invité, surprise nini oyo bombeli bande. Spectacle ezali eloko te. Napekisaka biloko to natembeli internet mbongo na bango ekei mpona baspectacle. Bato basali bango mosala moko epola bamoni eloko te basali eloko te. Bambongo na tozwaka eza baénergie neti soki oza na boutique na yo omoni neti boye te ozolanda soki moto aza na boutique na ye fo akanga boutique na ye batia bakisi mpo biso toza boye toyibaka boutique babiloko toyibaka na boutique bambongo mais tokendaka nde kosakrifie yango ndenge tosalaka okopona kamera omoni ozomona vraiment wana ya spectacle ya Maître Faka le pentacle alinga salela biso mwa eloko moko bowana mpona bandeko tu baotala mpona bandeko tu baza scotché cimenté awa vraiment tomoni wana dra ya pembe bakomi bakombo likolo mwa basine ebelebele toyebi te Maître Faka so abombeli biso nini awa très cher ami reste scotché cimenté totala vraiment spectacle ya Maître Faka vraiment to éviter ceux qui a bombé le biso nini to alinga sala nini awa Maître Faka vous allez scotcher cimenté excusez-moi vous tout na koyi tout à l'heure ni na koyi wala changai pas de problème et côté non merci beaucoup très cher ami nabi ke boy belé livre nabi ke boy belé bota la biso na chaîne Abino Nouvelle Tendance avec Junior Daou Mobutu na bango ensemble avec Maître Faka aujourd'hui pour votre plaisir. Wana ya spectacle ya Maître Faka. Tout le monde wana en sa cérémonie, en sa incantation, pour éviter ceux qui ont bombé la biso nini to azo sala nini awa pour la surprise ya bandeko tout bota la biso lelo na Nouvelle Tendance. Très cher ami Totala, au Maître Faka bombé biso awa lelo. Restez scotchés, cimentés, partagez nos vidéos, likez nos vidéos et surtout vos commentaires. Ça nous fera énormément du bien. Pour des suggestions, il y a des numéros qui sont juste à côté là. Bon, écrivez-nous, appelez-nous. Ça nous fera énormément du bien. On est avec Maître Faka. On est avec Maître Faka. En train de faire des incantations. En train de faire des évocations. Merci beaucoup. Tota la Maître Faka, Tinasuka. Tota la Oya Bombeli Biso Awa. Na asir bois coché cimenté. Nasir Bolanda, on surtout s'est passé awa avec Maître Faka Pentacle a expliqué Biso Kaka impact. Il y a homosexualité, ATI Biso Lelo, mais Tokepe na spectacle. Wow, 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 wow. Tout le monde va habillé. Habillé à Sika. Tout le monde va habillé à Sika. Vraiment. Wow. Wow. Il y a un billet de $100. Un billet de $100. Tout le monde va bon à Sika, Sika. Donc, on est acquis spectacle à Maître Faka, tout le monde y a un mot. Donc, le pentacle, Maître Faka,
tout le monde va bien $100, tout le monde va bien franc congolais, tout le monde monsieur Franklin, tout le monde est sous ça évoluer, à continuer les sous. Oh, tout le monde va bomber. Tout le monde va bomber. Tout le monde va bomber. Toujours avec Maître Faka. On continue. Il continue. Maître Faka. Tout le monde a démonstration. Waouh. Va bomber comme pas possible. Wana ezaki Maître Faka. Wana ezaki Maître Faka. Tout le monde va bombo, tout le monde va bien franc congolais et puis tout le monde un billet de $100. Va bombo ezo kitaraka. Spectacle ezo continue toujours avec Maître Faka. Spectacle continue toujours. Va bombo ezo kita toujours. De imiter les autres wapi. Donc, on va mettre Faka de expliquer l'histoire. Donc, il y a nos abonnés au bazar scotché cimenté, par l'Olanda spectacle, Maître Faka. Waouh! Waouh! Je pense que ça n'est fini pour un spectacle. Il y a l'élo avec Maître Faka. Donc le pentacle, donc Nassir Bomoni, Bozaki, scotché cimenté, binomoko, Bomoni, spectacle neto, Banaki, Nane, Petosukisi, Maître Faka, Tomoni, spectacle, Maître Faka, Tomoni, va billet, ya sika, ya franc congolais, Tomoni, billet, ya $100, Maître Faka, pour n'a pas de connexion surtout, au bana ba problème, bana besoin, problème, on a résolu, au bana ba malade, bana préoccupation, bana besoin. Va contacter yo pour n'avoir problème dans bango ba osandé na sepeli ça peut déjà trop oyebi oyaka kolukanga tout ça la émission yo mo oyebi numéro za bato nango qui c'est na bato nango bato nyonso bazana pour ça nanga numéro de téléphone ezala plus 243 89 017 82 32 89 plus 243 89 017 82 32. Donc il y a un moto qui benga ngai ba maladi nyonso to bazwa solution ke na bato nyonso ba bebisi musala ba internet na kobongisa bango yango o basalaki na nganga moko epesi ba retour bazuma boma ba mususu ba boma te ba lema mbongo na monte na ko sepelisa bango toujours na za Maître Faka pentacle na za o mususu te bazo kanisela ngai on se comprend. Merci beaucoup, Maître Faka. Nous voilà bel et bien arrivés à la fin de notre émission. C'était Maître Faka, le spirituel. Donc, pour votre plaisir aujourd'hui sur votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision. Très cher ami, quand vous avez ce numéro, tout on a besoin de contacter. Donc, il y a le numéro qui est là juste à côté. Donc, contactez-lui, Brozoa. Bah, solution n'a pas problème, très cher ami. Donc, là déjà, on se quitte déjà. On se quitte parce que nous sommes bel et bien arrivés à la fin de notre émission. Très chers amis, donc toujours sur Nouvelle Tendance, partagez, likez, commentez, ça nous fera énormément du bien. Très chers amis, je pense qu'on va se quitter toujours sur Nouvelle Tendance. Mon abisso awa. Là, je vous dis au revoir. Bye, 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 bye.
de vrais jugements arrivent, qui plaidera ta cause? Avec mon avocat Jésus, j'ai la garantie de la victoire. Conjointement avec tous les membres du corps évangélique, Family in Christ prévoit une descente à la prison de Makala ce 21 août pour présenter au justiciable le grand plaideur Jésus-Christ. L'audience est levée. L'Esprit du Seigneur nous a oints pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance. Chers frères dans le Seigneur, papa, maman, nous invitons tous à venir soutenir nos bien-aimés détenus de la prison Makala, avec tout ce que l'Éternel vous mettra à cœur. Matelas, Bible, chaussures, nourriture, et l'Éternel ne manquera pas de vous bénir. Liziba, kino na mosindo na yo. Allons-y. Yamba liziba, liziba, sekele nanga liziba, liziba, kino na mosindo na yo. Napusana, napusana pena liziba, liziba, kino na mona yo. Hallelujah. Napusana, napusana pena liziba na bombo. Bisika na zuwa ka Samuel na ngai wapi Mosindo. Napusana pena liziba na bombo. Bisika na zuwa ka lipamboli na ngai wapi Mosindo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Namata napusa nangayoyo kine nakona ye na me mama lelo sina kokoma sina kosima milakana Yesu Osana yo.